Maponami ma bureau définitif na Assemblée nationale lobi na mpokwa, cour ya cassation ebwakisaki bosenga ya bakandida ya FCC mpe basusu baye bapesaki nkombo na bango bo ba indépendant. Bepiskopo ya katoliko ya Congo Brazzaville bakebisi mpo na bozangi pole na maponami ma mokonzi ya mboka ma le 21 mars. Bamituni ndenge nini campagne mpe botangi ya bilembo ekosalema ntango couvre-feu ezali kobanda wuto 20h. Bureau ya Sénat elobi ntina ya procureur kosala bolukiluki ezali te mpo na 2 milio ya ba euro mpe moko ya badollar ememamaki na ndako ya mokambi na yango Tambwe Mwamba etikamaki na libenga ya Sénat mokolo molandaki. Nzokande pétition ya bolongi ya bayi bureau etikami. Prototype moko ya fusée SpaceX epanzanaki na bokiti na yango na Texas. Ezalaki mobembo na yango ya komeka ya yambo.